Bonjour, bonsoir. Ça dépend un gonga ozo la nanadine laisse bien na bino ba fan nanadine laisse donc ba mbote bele partout bozwa pi. Nanadine laisse bien bino ayé ko sala banalise na za vraiment nga moroté, na za vraiment na yé mon maître Zéphirin na sir bo mo la temps ba opanjante ke ta pa ta lu boye ba qui est maître Zéphirin ba obayi ba obayi bité ba redécouvrir vraiment les lots. Bon s'abonner massivement na Jumelle Pro TV hein, donc mon papa Jumelle Pro Bambo Tebele, Moro Skola, Mama Bana, donc Babizu et Bele, Sko Zali, vraiment Skola, Skola, Ski, je t'aime vraiment beaucoup. Bah, Yanga est vraiment dans toujours à chaque fois que je vous mets ça, toujours à lire Oyo, à lire les événements, mais il y a bien quoi. Et ça, vraiment grande dame. Donc, vous abonnez toujours massivement à Jumelle Pro TV. Et vous avez donné les grands caméramans, quoi. Moi, je suis en quoi, Bambo Tebele, vraiment. Toujours parler tout sauf rien à mettre Zéphirin. Dans mon analyse, tout ça, la maître Zéphirin, ça, tout parler dans ma rambouille de la spiritualité. Hein? Parce qu'il y a le rôle d'un maître, à Ropanjante, qui a expliqué, donc, à fond, la biso vraiment mémoire. Hein? Donc, il y a vraiment la rambouille de la spiritualité, et les grandes nids, quoi. Et il m'a donné, mais qu'un peu, qu'on zoome, dans la maître Zéphirin, parce que, il y a l'an d'abisso, mon aïe, quoi. Bonjour, maître Zéphirin. Bonjour, Nadine. Bonne papa. N'angolo, et à Moukérina, nous sommes avec Malam. Ah, mais toi, c'est fait pour nous, on passe, hein? Tu es nasalé, par rapport au temps, il y a bah, occupation, on a mis ça là, tout ça, mais on a quand même le temps, il y a tout le voilà, après ça, même temps, tout le temps, on a dit que ma femme est belle, maître Zéphirin, parce que oui, qui a le bar, oui, qui a le bar bien, et à fond, on a mis souvent mémoire, tout comprendre, ni les autres, les canamontes, il y a spiritualité, quoi. Maître Zéphirin, mais quand un peu qu'éclaircir dans bateau parce qu'avant la côte la mozinga li solo ngai et mission mais quand un peu qu'éclaircir dans bateau au bal et bandara na onde nini pour au comme mais vous avez ka bobo tant que maman au comme colo comme ba agent comme maître spirituel to au bandala ngoba na bo moi là to ezali li comme la bino li kabola na famille to e bandara na onde nini mais quand un peu qu'expliquer ba ba holanda biso et na zali na botami na famille auto zali six personnes mais na na botamina don yo na zaki na betaki porte ya kozala un prêtre mais tellement que tozaki déjà bien na famille tendu 12 déjà prêtres 9 religieuses et simbakate ba boya ki po na s'ajouter pe na liboke yo ya ba oui bazaki déjà liboso mais don oyo ya guérison prophétie clairvoyance et na botamana yango malgré na zaki mwana mais perfection ya kiko salama po na zoki moko permettre mususi ya munene mundele o azali pa na bango o na zoko saluer en passant et nani Casimir c'est un prêtre catholique o ya encadra ngai po na kolakisa ngai et mozindo na mabomba mi oyo ya ya nkolo ya kela mokili mais musala ya solo ya kimetre ezaka na mikandate alakisanga ba principe mais na zo révélation particulier na nkolo mokili ye moko oyo na le solo la kanaye na tango nyonso na zana imposa ko solo la na benga ka pe ba maître spirituel mususu même oyo basi batiki nzoto même Christ ye moko na ko ko benga ye pona ko solo la na ye na benga ka basimo kimbanku ba prêtre ou bien maître nous sommes tika costume dans une possibilité wana ya kosa la nenge Christ a salaka na eli nanani maître les frères pendant que moi mon kemba ou non que moi mon kemba moi mon kusa muke osa la possibilité ya robenga ba e batika biso na nzoto osa la possibilité ya robenga ba simo kimba ou nande yeni mais qu'un peu clair na biso to comprendre nazali na don ya nécromancie oyo Christ a salaka na ngomba jour bo mona Moïse na eli nazali na don wana na koki ko benga même Christ ye moko alati moko na bandimi ou bien ba adepte nazali na bango za ko pesa message nazali na don wana ya ko benga par exemple Simo Kimbangu même Tata Onda batunyoso balobela balobela nkolo parce que nkolo za munene pour ah mais tous les frères ils ont bangi sanga o benga bango la ondeni mais quand peu classe biso s'il vous plaît o benga bango ondeni vous allez na posa ya omona ndenge na benga te na la posa ya omona te nalika na yeba o benga bango na koki ko benga même Tata Onda na bengi moto mona nenge akolata ye oza ko filmer oza ko tala ne
Montonio se a confié aux Azali évoluer spirituellement à confiter. Il y a une éternité balobaka que Azali n'a pas moyen. Tant qu'on y est, on va toujours imposer ça, pour nous copier ça, message ou bien pour nous copier ça, conseil dans les cambomoko ou bien prophétie à zone dans l'ombang ou pour nous copier ça prophétie. Même dans l'église. S'il vous plaît papa, s'il vous plaît papa, Zéphirin, pardon. Ok, moi Mukembang. Dans Marmno, ils ont besoin très profond. Faut que maintenant malé, mais pour bah voilà, d'abord ils sont comprendre. Mais que Montonio Azali évolue sur rituellement à facilité à bengaye esprit pour que aya ko pesa message na oboza ngo posa si ko bon muto aza normal bonet muto aza ni frère en Christ normal bo ya sa mais normal la ma évolué té soka ko fait qu'il bela ce qui muto aza les frères en Christ donc ça veut dire ce qui aza na Christ na katina ya bosolo aza les déjà évolué. Donc ceux qui accueillent, bah koki ko bengaye, ceux qui atteignent le niveau de divinité, oyé moko bandaki ko commissaire azalaki na costume oyo, le col Christ atteindre le niveau. Dans toute la biso il a costume hein. Dans autres ils allaient juste costume, Nadine oyo zali ko benga Nadine ezali kaka costume oyo, mais yo zali molimo. Donc ils allaient le col kitonga bache le col nakati. Jour biloko ezana kate kitunga ko bunga yango ndeko ko lobate okufi na linga ke ko lobake même na ba église de réveil mosusu même si moki mbango ko ko pesa message tellement que bozali na bo sosolité bo lobaka ka nzambe mutoyi même tata onda même sasimo même ba prophète belé mokilo ba kufwa ba ya quand même na ba église onyo so na ko pesa message mais tellement que ba pasteur bazali na ei persante bazali na bo sosolité ba lobaka kaka ke Azali Nzambe. Na kopesa exemple clair, mama o yanda ko yo akenda na église moko de réveil akweyaka milimo. Madame apesa ka ba prophétie mais balobaka kaka ke Azali Nzambe. Mengana ibi ke mutolo baka nakati na Azali tata onda. Zirano. Madame na sa mere église de réveil. Akenda na église de réveil mo we me akasa ko la kana apesa ba prophétie siko. Selon yo yo bi ke no izanga na onza mbete. Tata onda muto apesa ka ba prophétie wana parce que Azali moko asala pe makambo ibele na mboka oyo asala musala ya nzambe mebo batu bandimate po bayibi kazali moyindo me ngai na solo lakana ye naibi meme seke po na nini alingake ko matako yaka po ngai na benga kaino sokola na est-ce que ko se somwa seka pe batu bawala na ba comprendre parce que tanga mataka ko yaki obi ke bi secret wana me ke pe ko bi se poto comprendre ezali secret me ndenge ezali lite na koloba ke ayebi sanga azalaka moko o azalaka na confiance ya kulinga mabele na ye makasi akoma kama ninga ya mabele na ye c'est pourquoi bobanda ki komona chaque fois za ko pakola mabele a maîtriser ka mabele po mabele ezali mama na biso moto lokola nga na ya ka mabele te parce que ezali nzoto mabele ezali nzoto mabele ni le rata mabele oto le ro biso basi bale ya ka nga na le ya ka yango te madame nga pe ko ki ko le te bandi me oyo na sesa ba musala bale ya ka te po moto ko ki ko miliate pour ma belle ezali nzoto oyo ezali ko mema biso azali mama na biso akoma ki moninga ya mabele mais er alinga ke ate ka mabele mabele eteka ki ete pour que alaka ki mabele na bien pona ko kendete pour azwa décollage na bantite bien milimo mususu we ko ki ko gérer e pour kende pour soti ki mabele milimo we ba ko ki ko gérer pour ba mema yo ezali milimo ya mpepe ndenge ba memaka ba eli mais azala ki na connaissance wana te ya monde salaka ke mabile reclama ka ye po azonga na se mabile. voilà ba fan vraiment ba ndeko ba landa na dine lesse na si bozola na si nyoke lo bo tsama toyi parce que makambozi bele awa makambozi bele vraiment pas efirende azabo sto zuye boy a panjara vraiment teke donc alo bara tout sauf rien maître Zéphirin ngai na ina tuna na moto na o. Pourquoi, pardon s'il vous plaît, non, religion non, ils sont catholiques, ils sont musulmans, ils sont pasteurs. Religion non, vraiment. En tant que homme spirituel, ils sont religion, ils sont. Religion non, ils sont minanoïsme, voyez, bah, maître. Minanoïsme? Non, on a eu quand on a eu. Ils sont les yasika batu bayoka ngona no teme oyo kindengo yo kekomi yakala même Christ babando landa yete po abandaki ko luba makambo batu balubaka chaque fois po abandaki ko luba makambo yasika ya onde babando landa minano yizi mezo uta ezana lingala ezana chuluba ezali komata donc ezali religion oyo batu nyoso bazaka ba mettre donc mutu nyoso azali koye ko landa ni na kokota en communion direct na nzambe moko sans intermédiaire
Parce que même un colo yeso vous allez kobenga mabina bobine la kaye ba adoration nyo sona et c'est vrai kaye na rien parce que musala et servir na rien parce que abi que non il y a vandika ta louange na adoration ce temps zoba que non mabina to bine la kesa vrai na rien ce mot est sur nyo na za nini mate est que moi na biso to opesa so sum tout pas c'est tonde ni vraiment Il y a 24 na louange na adoration. Maintenant, il y a un ma bina tout ça et la kena banini et servira kena rien. Pourquoi? Mission koloye so oye bozo ko benga Christ. Moko na ba maître spirituel la minena ya mboko oyo. Azali maître ya mona ba maître nyoso ba vivana mokili. Mission na ezala ki kozongisa mutu na pouvoir oyo ba pesa ki na jardin d'Eden. Ayakite po azongisa mutu na kobinela yete po mutu azalaki créer lokola nzambe na ba pouvoir nyonso lokola nzambe et après kosala lusumu oyo des fois bolobaka ke ezali ba rapport sexuel mais révélation nga nazali nango ezali ke lusumu ezali buli nyama parce que après mutu kolia nyama na jardin d'Eden et komela makila yango nde debanda de kota na jardin d'Eden nyama akomi ko kima mutu mutu azali ko kima mutu mais mabine ezali kaka pona ko sepelisa nzoto même bible moko na makomi ya nkolo ezali ko loba ke les vrais adorateurs c'est en esprit et en vérité donc il faut ko koma na bosolo ya solo ko koma na état ya ko komisa ye na vérité na esprit ezali ko beta mbunda te mbunda ezali barite munda ezali barite ezali ko aider biso pona ko sala esengo po ezali ko aider biso pona ko bina mais ezali façon oyo ba romain ba sepela bala ki sabiso ke tole ke la kananzela wana mais bato ba ila ka biso lelo ba wana soki ke lelo place pape azo ko sala mais bato ba ko bina te po musique ezala kate ba ko cha musique classique oyo ezali ko la ke sa louange ezali ya loketo te ezali ya maboko te oh mais na église catholique pe ba sara louange Église catholique papa zo représenter déjà église catholique. Église catholique azali kosambela pour que malula kendaka bamba lebele na Japon pona kosenga kokotisa mbunda na bangonga na babiloko na église pour que elle ke sa que tozali ba africain. Ezala ki na programme wana te. Na koyebisa yo ke na kosite pe moko na ba pasteur lokola yo azali koloba ndengo lobe église catholique alobi ke Marcelo. Alobi ke kozala na église catholique ezali kozala na tante ya lifelo. Kasi eske alobi mabeto alobi malamu? Azali pasteur na respectaka ye mingi. Ya moto okoki kozala mayele na géographie me na histoire oyebi te. Te ezali munduki oyo babetaka ba faible po ke soki azali na busolo aloba na ye te. Me munduki wana ekoki kokotanga ye te. Okoki kozala mayele na géographie me na histoire oyebi te. Histoire biblique oyo azali koloba. Ezali ba romain bato bayela ye yango. Banda koko na ye na bandeko na ye. Ba prendre yango. Na église catholique mais pour nani na koki koloba ke ezali li felo mais pour nani na koki komitu na te na Israël kombo ya moto tabite ezala gate mais c'est retrouvé na Bible ndene Jean zaka na Israël te Baudin zaka na Israël te Benoît Lick bazaka na Israël te komba kombo na Israël c'est retrouvé kasi na Bible ndene c'est retrouvé na interprétation na boyokani ya ba romain mais wana ezali ko tungisa ete même mama wa boti Yesu komo na zaka vir ezaka Marie était mais wana ezaka kotungisa ete mais akangi Bible wana azali koloba bato balakisa ye Bible que bazali na tante ya lifelo donc ça veut dire ye moko aza déjà na lifelo parce que azali koteya na eloko ya bato balakisa ka ye voilà bandeko balandi bomoni bino bandi kofungwama bandi kofungwama na semne que non boza la toujours wana pour comprendre qui est maître Zéphirin ya panjarante ka kota ka pena partout mamle magaza ka makase mi meto mesa na non boy so maître Zéphirin pour prendre une note ya ozala pasteur pour prendre une note ya ozala musulman pour ngine ka na région ya olobi wana nanoisme te mulimu eza kana religion te religieuse ezali nzoto nde ezali tellement que bozana ba posa ya nzoto bozali koluka bozala na mposa ya kozala dominé par costume ya mokili oyo bozali koluka ba grade ya kozala ba pasteur na nsima ya ba pasteur okomona mutu nyonso des fois asalaka ba campagne azosala ba publicité ezali te po alingi bato bakende lola ayebi ke grandeur na masse ya bato wana ekoyede po azwa mosolo ebele
Donc tellement que ngai nazali molimo et ko dit pendant mosole beto do luka milimo e ezonga na nzela parce que za posa milimo e bungi ezonga na nzela tango zo boya ozo ozo usane simo mke ko teme mwa mke pa parce que moni lobe na on dire ko kenet ko teme ma pasteur bon to kenan no ba église de réveil le pasteur wa liloba o ba on ko ma dire a missionité mais yo pe hyper o lira pe missionité c'est que landi religion na bango te ba liaka missionité pour na ngai na le missionité ça fait 29 ans na outa na ko 29 ans mais liloba bimi na 2011 et pasteur ya liloba azalaka na bima ya outa bima menga na zaki déjà na zoli ya missionité ça veut dire na landi été na ebi epété mais azali moko oyo azali pe na révélation ya bobo ya missionné mais malgré akoki ko bomba vérité pona koloba ke ezali moko oyo ezali ke interdiction ya liboso na paradis pour ayebi ke ekoki ko luka bouleversement ya monde mais ayebi yango ezali bouleversement ezali moko ya mobeko ya liboso oyo nzamba apesa Adam na Eve na paradis donc ko lia missionné ndeza mabe apesa ba vivre en harmonie na bikela munyoso à vivre na banyama en harmonie à vivre na bikela munyoso na harmonie et abo mamoninga te mais mokolo ya liboso ya Adam et ko Eva ko yoka maté ya esprit ya évaluation oyo bino bobenga ka Satan nzambe mutacha ye wana pese na musala ya ko évaluer bino soki bozali ko sambela ya solo meki po aye bake eske akomeli na makambo na mibeko ba pesa ki e pankolo akumu amona kite akokite yango nde abomaka nyama ezali moko ezali secret munene moko ya mibeko ya liboso ya jardin mais depuis ozali ko sambela na yebi ke okomisa kaka nzambe pona olona palato pour avoir la parole de terre na comme ça n'est parce qu'il a pas ça souffle de vie oui parce qu'il a pas ça souffle de vie parce que quand là quand j'ai habité te kolongwa quand même ben dire ma moto il y a dans bat tout mon ni bonato le cas mon accident mon grave à panzani moto malicolo mais dire on a leki il y a leki ango azu le camp mais leki azu le camp mais donc pour comme ça dans les années le sambo ya bégoïste oui vous allez comme ça en koloka car pour a pas ça souffle de vie mais au moni musu sa kufi donc nzamba za injustice oh non la vite non je dis que non ngolu nabinza basali ngangolu ya kozala a bonne santé ezangolu ezalo sema bégoïste on se se bazar ko bela donc nzamba tikwa on se bazo bela mais sali ka ngazi moli mona bangote azi moli mona boko bela ya mabete ya beli po ke azi moli mona mote mengana kana na kuna komisa nzambe ekola ko sambela pona bato na ko pesa yo formule oyo ko banda ko sambela nango banda ko komisa même nkolo pona ko soa oyo ya na pilipili esala ko bien Comme ça, il y a un même pilipili wa soa kayo me ulukaka yango tango nyoso songi olingi olia komisa kana na nzambe pona wana okomona ke okokoma en communion okokoma mwana malamu liboso na ye voilà merci beaucoup mais maître Zéphirin mais ce qu'on a lobi na si on l'a pas YouTube non nengi papa na biso de l'ilesi aza bon bambote parce que ozali ndenge azo comme ça va musicien mon qui selon yo est-ce que ça m'a bien tout ça parce que maman ça dans l'oban tout ou azo l'oban c'est on tout monde ça avec les azo mon tout ça mon est-ce que na bino na ntake ba sala nzambe na monde spiritualité kokumi ça ba musicien mon qui les toi ça ba vie belé toi ça boza prêtre et puis ko yemba ça boza est-ce que vraiment selon yo papa Zéphirin ça mala buto et ça ba bien bon na kuki koloba na mukuse te ke za malamu bi za mabe po pasteur Denis Lesse azali mukolo to yebi na mboka oyo atondisa bastard na mboka oyo atondisa bastard ache sa bato bakopo ya mali kolo ya ba television bato ba melape ba bika mais eloko ezali kotungisa ye ezali ka ke ezali bokoi po bayindo bazali na experience te ya koyeba te na sina koyi
mondele soki a comprendre que mission na Cécile a fait ça quoi une est-ce que jubilé nzambe nda bon si sa mission ya mosali na ka so azu molimo na yena azu molimo te comment mission nzambe akoki kotinda mutu na mission moko kaka osali 50 ans na mokilipo obiki sakaka mutu moko na mai nzamba tinda Jean-Baptiste kaka pa baptiser Jésus après a passer missionné soki mission Cécile Cécile azali ko comprendre te que monsieur Cécile bato y même azali ko landa azali ko kanisa ke ba ko pese succès nazala ki nesmali d'Égypte mundele moko atuna kanga e ozo ota na Congo ya Jibe ou bien na Wera ezali te e ya Kofi ya Kofi ou bien Wera ezali ke nani pasteur Denis les mutapambola ki Kofi na Wera te po ba ba na Égypte. Ezali koko e mutu ezali kotungisa ye azali koboya ko ressaisir temps donc il faut otika na histoire mundele asepelaka soki mission esili obie mosalela na esili akufa po bato batikala na histoire omone ndenge bato batikala na histoire ya mais pase nini espere akoyi te parce que na église na yamunene matete bato bandimpe bazalieezali parce que pe na landaki yabike no fe regola azali mwana na ye ya molimo epui fali mpe mwana molimo apesaka badime na bango kuna yango mwa miziki na bango efe ya fe regola kopesa mama pe ya fere aza pe mosala kozala na mundi miloko la fere kozala na mundi miloko la foli ezali kola kisa grandeur eglise te ezali kola kisa grandeur eglise te ezali bazali bato kaka lokola yo bazali kaka molimo moko lokola bato nyonso azali ko sakroche na bango azali ko kanisa ke ko cite bakombo na bango yango nde ezali kola kisa grandeur eglise ngana za na bani bilele ezali facilite quand même to kola fali to we za na bani bilele aya eglise de rien bani mbesanga pe andi mapeki ya fuka mi mosala nzambe de ni sa tema bo quand même zango lu basala nzambe mingi ko kozali ba musicien na te quand même na dune ozali na mayele bele ko koya na mitambo na te soki tozwi lelo tokutanaki na ye na repetition ya Robino azali na kata repetition ayo kena ba repetition na kenda ta baza ba artiste me na ko ko sale le bango publicité te tokutanaki na repetition wana ba le kisaki ya lobaki me ngai we ba benga ki ngana lobaki te na lobi na yawa pona ko sala publicité ya musicien te me na ye ko tala ko petit na ngai moko azaki pe invité wana Mobe Molondo na ko yebisa yo ke na tango oyo soki ozwi ata Robino na Denis Les na sexe okomona te Robino aleki Denis Les na sexe mais yaza mosala nzambe yaza atina ba sexe te parce que anada na sinema deja tombola e deja te nzambe atombola e pona yo so dobeta sia Denis Les kama mutu tume mwana mukebe kero Denis za pasteur mwana na wizi ah we olobi bi ke azalaki non azaka na wizi na motel fikin na numero 30 pe le wote ma tete asomi lopango na yemo kama ndo mtoto wa yeba ah azaki na motel fikin alongwe sika au foot tout à fait normal de sika au foot dans la pour du bon c'est quoi alors ma tête sika n'aime pas ça musali ya nzambe azali lokola école so e olingi koyoka ngai obenginga oyepa na ngai donc musali ya nzambe azali lokola école soki moto alingi koyekola il faut akene na école ezali te école nde bakobanda kotambola na yango osaki osi omone école moko na mukili bazali kotambola na yango osi omona musali ya nzambe azali kokende koluka bato akobenir Biosu mwana munganga moko azali kobelela na mapango ke nazana posa ko saisa bato bato balandaka munganga bato balandaka école place ezali po batanga ezali lokolo musala nzambe eloko nazali ko yebisa ok kokipe yango te kotungisa ya kokweya ya koboya ko comprendre ke mission na Cécile yango nde ezokotungisa ye so azalaki mundele obia azalaki musala nzambe ya solo akoki meme bon se gaza ya solo te te nazolo ba bao ya solo ne ba se kokota obiso gazaki musala nzambe ya solo ba oyo mosusu mosengo avo akufa atikaki ebongo akozala kozala cardinal acomprendre te akoli mais quel que soit mosolo bato nyonso azali kogere kasi akoli me denis akoli non te par rapport à mosengo ezali probleme ya kokola te ezali probleme ya mission même joueur soki aza kobeta ndembo amoni ke mission esukeli awa te kaka même aza na 30 ans akokoki kofete pe jubile nde yango ezali kotungisa bayindo en général yango nde ezali kotungisa pe voilà bande ko balandi na komi ko chiter na nga émission na ngai vraiment na si bolandi bozu mo temps ya ko na maître Zéphirin
a expliqué tout sauf rien. Bah, on va comprendre tes numéros qu'on a là, on a sur Bourbenga, sur Bourbenga, sur pour la deuxième fois, troisième fois, cinquième fois, pour nous ça, sur Monsieur Maître Zéphirin. Dans ça toujours là pour la bino bafan. Maître Zéphirin, ce qu'on conseille nous qu'on peut se passer des nuits, c'est pour un marabout surtout au lobby, parce que ma reproche au sali à Zolanda, on peut se conseiller en tant que ubu n'a bino bata spiritualité. Pasteur Denis Lesse na ibande na lobi kaza mukolo mukolo nyonso azaka conscient na eloko azali ko sala na azali ko luka bokoki ko ko pesa e ba conseil nyonso mais soki molimu na ye ezali disposé te ya ko comprendre place azalaki na place akomi akoki pe ko rejeter yango akokanisa azali ko rejeter yango po azali mayele mais des fois muta azali ko rejeter yango bafinga kaye mais bafinga yo na eloko moko ozali kokumisa yango nkolo si bafinga yo na eloko ozali kokumisa nkolo bafinga yo te poke bamonaki yo na kwa otelemina mwasi ezali mabe soki o azali kosala monike azali kokumisa nkolo ezali malamu mais soki o azali kosala amonika kate ezali posa ya costume na nzoto na ye ezali kosepelisa ye ke balobela kaye na ba television ezali malamu ngai nazali na bana oyo nasali na mboka oyo me natikala kocite moko kombo na yete me nazali kocite leo bana mibale lelo mpona mbala ya liboso ebalimisa ngai nazali na babeti ndembo ya minene ya mboka oyo oyo nalokota na se nazali bato bakozala surpris mpo bapesaka bango banganga nyonso ya mokili nabandi na Ben Malamu. Ben Malamu. Ben Malamu. Nakota ye na bank azako beta te ngai nde na kadra ye na chai wana Ben Malamu nakozwa dark kabam wa chaka babi wana nakota ye nakota ye na MK donc yo ne mutu dosaji ba atabi moko acha te mer na kadra ye na coupe du Congo moko acha 15 bi eh coupe du Congo ya liboso to za na MK acha 15 bi mena sitaka ba komona ba na television te po na mais po sitaka parce que ba tumso ba ba ebite ba lokabe ba ba ya ba nazali na mposa ya ba to ba lokanga te mais mposa na ngai zale ke ba to ba ko comprendre bosolo e ba ko ya ba to ba ya ke bele ba to po to ba ya ka na ko vi ko site kombo ya mutu te po mutu na mutu azali ko ya na musala na ye na sala ka misala nyonso oyo amoni ke nazaka logique makasi oyo amoni ke aomeli na libala azali kobota te baminganga bapesi attestation médicale oyo ezali kolakisa ke azobota te bazali malamu me bazobota te yango nde ekomi mosala ya spiritualité oui nayoki mpeso mo ebwa mwasi moko boye keke part ipari mpe boye azali apama kobota na moni soki akomi na zemi boye boye yabi yango basolo nayebisaki wana mwana nde nio anootyana te nayebisaki mwana pena ye mwana yela ngai batestation médicale oyo munganga balobi ke yo na mobali bozali bien boza na microbe te bozali na mafektio te nakotinda yo ndenge ovandi wana ke toka mai na pompi lobela yango liloba mai ezali bomoyo okomela okozwa eloko mosusu te nakosengwa ata 10 franc te kaka mai ozomona na pompi wana okotoka ngo yo moko okolobela ngo posa na yo yo moko okomela ngo yo moko moto asimba ngo te soki olingi okomema kopo na yo ya ndako yaka na kopo na yo ya ndako olobe maloba te ngai nakoloba te yo moko kaseke mutu yemo mpe na drope osala ota na ndako na bango kuna poanika mpo yosalaokozala na dwa wana te mpo oza na pouvoir wana ozoloba na nsima na pouvoir oyo nkolo mokili apesa ngai soki ngai natelemi nalobi loba yango nde kosala wana mwana ndeni yango opesa bato te nazali na bana na ngai omoni bango te bazali ya ndeni baza ebele bana babotami ebele na bapoto na banini na sitaka bakombo ya bato te baza ebele bato babota bana mwana otaka kaka epa nzambe moto afabrikaka mwana azali te apa costume nde tokoki kozwa epa papa na mama me molimo na programe ezali na kati ya mwana eutaka kaka epa nzambe. Voilà, merci Bolandi Maître Zéphirin. Il y a un problème. Ngai na dieli sika ngai na koma na suka na komi vraiment ko chiter Maître Zéphirin moi ni loba ya suka et pipe moi numéro de téléphone parce que na kate mi c'est pour ça ngonga ba tsana na ta na ngonga to komi na sima ngonga
Il y a des gens qui comprennent le solo. Il y a des gens qui ont délivrance, il y a des gens automatique. Ce qui est les chrétiens, respecter les commandements, délivrance, nous allons automatique. Numéro de téléphone 081-243-29-12-192. +243 81 29 12 192. Voilà. Merci vraiment, merci beaucoup. Naïm Rojumel Pro, l'espace au Pessingaï pour na Kolekana na étando Ike. Bye bye, Kolanda Bissot. Vraiment, na binote.